J'espère que vous allez très bien. Boni ba santé, boni moi semaine oyo. Nayebi ke bino bino pe na France boza na une semaine ya vacances. Nde biso pe awa na UK toza na une semaine ya vacances ya bana. Nga naza kaka na Kelisia na ndako e bana bakendaki chez koko. Là touti kolamuka, touti kosokola, nasali pe déjà exercice na ngai. Donc voilà. Tokoma 14 heures na 10 minutes. Mikolo wana Kelisia tokoma osalela vraiment vacances po ndako eza na kimia moko lokola Kiaba na Kilian baza te. Ndako ekoti kimia. But we miss them, okay? Là nakendaki TK Maxx lobi parce que Kiara asengaki ngai sapato ya sika mpona école. Bozala na sango sapato ya Kiara nde ekomi na olakisa bino yango. Et asengaki nga mpe sac au dos parce que alembi kosimba sac ya na mère comment basimbaka parce que na école alembi kosimba yango. Asengaki nga ke nasombela ye sac mosusu. Nakendaki TK Maxx e nami olakisa bino biloko nini nazwaki. Nazwaki sac oyo, ça vient comme ça. Eza multicolore, eza sac au dos. Nasepeli na mesure nango parce que Kiara aza na 6 ans et mesure nango eza eza monene makasi te. Ya Kylian eza monene makasi po ya Kylian eza sac au dos normal, mais Kiara basali yango vraiment bien alake e bateki yango na prix ya 13 livres na TK Maxx. Mais nayebi te soki bakoka bakaye na ye, comme omoni ke bakaye na classe c'est comme ça. Oyo eza un cahier na ye ya devoir et oyo eza livre na ye ezalaka minene comme ça. Sac nazwi yango mpona mesure yango, natala soki ekokota na kati ya sac oyo. E biloko natiaki na kati, nazweleli ye oyo ezali chaussure. Kiara azalaka na problème ya basapato. Sapato oyo evanda na makolo ya Kiara très bien, eza seulement sapato oyo ezalaka sapato ya Clarks. Clarks bateka ba chaussure ya bien, ezalaka cher. Mais nalingaka kozwela bango basapato mingi so eza na sel nde nazwaka basapato. La ntongo atinga nga sapato mpona école, mpo sapato na école ebebi, esengi mama azwelanga sapato ya sika. Nayebisi ke nazwela sapato ya sika, nazweli ye 3 sapato na TK Maxx, ezozala kaka minene, mais taille ya Kiara eza 12 et demi, mais azozweli ba 12 et demi eza ye minene. So nazweli ye 12 ya pamba eza ye mokie. So nazwela Kiara, what's going on? Nayebaki te soki nazwela ye nini. Eto nake na TK Maxx, namoni oyo ezali sapato ya Clarks. Boyebi ke Clarks akosaka mpe basapato nde na TK Maxx. Nasepeli e ateki yango na prix ya 20 livres. Sapato oyo na boutique ya Clarks baoteka na prix ya 45 livres, mais TK Maxx atia na prix ya 20 livres e eza pe 12 et demi F. Nayebi ke ekokoka ye, ekovanda ye bien na makolo. C'est comme ça, c'est simple comme bozomona. Nayebi ke sapato oyo ekokoka Kiara. Donc voilà, nazweli yango Kiara na prix ya 20 livres, nayebi ke akosepela. Nalakisa bino sapato na ye oyo ya kala nde ekomi. E sapato oyo ya Kiara oyo ya kala banda septembre, eza sapato oyo bozomona comme ça. Nde so bomona be ndenge ekomi salité, bozala na bino yango pembeni, bomona ndenge sapato oyo ekomi. Nayebi te soki Kiara atambolaka koma ba les belles dames. Regardez-moi nde Kiara alie ba misuni nyonso, ba poso nyonso ya chaussure. Chaussure nyonso ekomi comme ça, ekomi vraiment salité ke nayebi se tuko so nasombeli yo sapato okomisi yango comme ça. Kiara nasombe su sapato te. Et ça nasombaki na prix ya 45 livres, nasombaki na Clarks na prix ya 45 livres, mais banda septembre Kiara asalelaki chaussure oyo. Et pourtant Kylian a changé déjà 3 fois chaussure. Kylian ayebi soki asalaka ba sapato yango, asalaka yango nini balebete na oloba te parce que nayebi te soki Kylian sapato na ya Clarks atobola yango na se a boye, aloba nanga eloko te. E mokolo mosusu boyebisa yango mama chaussette nanga ekomi na mai. Ngai chaussette ekomi na mai ndenge nini? Oyo sapato nanga etoboki, ba na obanga oloba. Ngai bilakisa mama nanga tala lidusu na sa sapato comme ça. Etobonga bi Kylian, mais fallait oloba ke sapato etoboki. Comment okoma ndoki classe na sapato etoboki te? Wana eza kaka sapato esali Kylian presque 2 mois et demi. Nasombelaki esepaki moninga quand même, ata elongo eposo, mais esali quand même temps. Banda septembre nasomba yango, mais esali quand même temps. Naye kosombela Kylian sapato mosusu na TK Maxx. Namona sapato ya cuir ekomi kokatana, mo lokola gilette, batie gilette na cuir comme ça, po gilette ekomi ofongwama. Ozala Kylian okati sapato na ciseau o te mama yango moko parce que abeta ba football, abetaka ba basketball, asala ba biloko kowa mingi. Sapato asali nini efongwami. Ma belle, nake encore TK Maxx, nake encore kolukela chaussure mosusu. Nde chaussure azolata siko. Nayebi se chaussure wana soki otoboli yango, soki opandi cuir nango, nakosombela su sapato te parce que tike tosilisa yo moko ochange combien de chaussures. Nakende so na TK Maxx, nazwi oyo ezali chaussette. Nasepeli na ba chaussette yango ndenge ezalaki, batia yango comme ça, eza 5 paires, 1 2 3 4 5, eza 6 chaussettes, batia yango na 5 livres na TK Maxx. Nazwelaki yango Kiawa mpo namoni ba chaussette nde mpe ebebaki, nazweli chaussette oyo. E Kylian nasombelaka ye top moko ezalaki Ya Jordan ezalaki ya nini oyo ya pink. Abiki ya kolata pink te parce que azali mwana mobali. Nake ochange yango e nazweli ye oyo ezaka ya Nike, eza na taille ya 11 ans. Oui, ekokoke mpe très bien. Donc voilà, e nazwi yango na prix ya 10 livres na TK Maxx. Nga nasombela mingi bilamba ya Kilian, nasombelaki kaka na TK Maxx, parce que so nasombeli na TK Maxx te, peut-être nasombelaka ye biloko ase, nasombelaka yango peut-être na H&M to batiakaki ozwi mibale, ozwi misato mpona mibale. Mais sunu te, biloko presque, bilamba presque nyonso ya Kilian nasombaka na TK Maxx, mpo kuna ozwa affordable biloko ya kombo, biloko ya mibale ya bien, bachemise, pas bachemise, namona bachemise ya TK Maxx te, rarement, mais omona mpe bachemise, bapolo, bapantalon ya bien, bajogging ya bien na TK Maxx. Ozala bana mibali, kenda beta tu na TK Maxx, olatisa bana o kitoko. Nga vraiment TK Maxx mpona bana mibali, nakendaka TK Maxx. Mais bana basi, mais mingi miso yango ti TK Maxx, azwela toujours Kilian biloko. Na biloko esili na kati ya saki, nakokota sikoyo kaye, natala soki ekokoka, parce que nalingi te ke engumbama, nalingi ekota bien. Ouais, ekoti. Tomeka mpe oyo ya ekoki. Oh, na bandeki kobangaki non, yo naosala yango avant ke aya, mpo soki olakisi yango e ekoki te, abandi mama kolela lokola kiama ya miso ezalaki kaka awa. Soki atie boye, ebimi mbala moko. Yeah, ekoki. Donc boye c'est bon, alaki boye ozala bien. E atie molangi na mai awa na pembeni, atie molangi na mai, c'est bon, osepela nango, parce que mikolo malili ezalaki na Londres e kosimba basac na bango ekole wana nasombela bango, babi balingi yango te mpona malili, bapréféré ya mokongo e batia maboko na bango na bapoche. Baa na raison. Année o 2025 nasombela bango kaka basaki odo comme ça, nasombela bango so basaki ya ekole wana te, parce que bakoli mpe basaki oyo nde nasombela bango. Donc nde nazweli Kiara saki oyo comme ça, balebele dame. Lobi il faut kolukela mpe Kilian saki comme ça, mais ya mwindu, ok, bien ya bleu. Sunu te, ekozala matata na ndako. Na banda olukelaki ya basket moko ya bien e nasombeli babasket trois fois, eza kaka minene minene minene, bien mike mike mike, bi alingi yango te. Nazongisi e nayobeta tour na office, namoni na office ke na biloko ya bana bakitisaki, namoni ke bakitisaki basket oyo ya Adidas. Nga moko mpe nazalaka nango. E namoni ke bakitisi oyo ata ya Kiara oyo bozomona. C'est vraiment joli. Bakitisi yango na, bakiti yango na prix ya 35 livres, bale belle dame, na office. Ozolukela mwana eloko ya kosombela ye ya bien, nga nasombeli yango Kiara. Ça vient comme ça. Nga mo boyebi ke naza nango mpe ya ndenge moko seulement comme ça. Yanga nasombi yango so mpe 95 livres, mais naolukela yango mpe nasombela mpe Kilian. Mais Kilian, il faut nasombela yango na 95 livres, mais Kilian aza bakete ebele. Kilian vraiment nasombelaki so bakete te, parce que bakete ala aza nango, faut alata yango etika ye, parce que eza bakete ya cher, aa bakete ebele. Mais sunu te, nasombeli yango Kiara, parce que Kiara azala vraiment na bakete te. E nasombeli yango comme ça, alaki ata nasombela yango mpe Kelisia, peut-être nazwela Kelisia so taille na ezali, nakozwela mpe Kelisia. Mais ezalaki na prix ya 45 livres e bayoki yango na prix ya 35 livres, bale belle dame. Boyebi ke 10 basket eza na fashion. Ata so nasombeli Kelisia te, so Kiara alati yango etiki Kiara na obomba yango toujours très bien. E Kelisia mpe akoki olata yango oyo, ata mwa mobali, ata mwa mwasi akolata keti oyo, ekipaka te. Donc eza unisexe. Donc voilà, c'est comme ça, c'est joli que j'aime. E nazweli Kiara na taille na ye, mpo Kiara azalaka matata. Baketi oyo eyaka mikie, eyaka mike, faut ozala na taille mo likolo ke taille na yo. Mais naboyaki mpo na Kiara aza mpe te, mwana amekisa yango eza te. Nazoyeka taille na ye normal oyo eza 12 et demi. Yes, nazoli ye 12 et demi, parce que nanga nazoli 13, mais namoni ke ah, 13 ekozala monene. Kiara azala makolo mikie, 13 ezala monene. Non, wana ozalaka 12 et demi, parce que 13 omona eko monene. Donc nangaki kochange taille oyo esili. Elatama na jupe, elatama na pantalon, elatama na culotte, elatamaka na colon, basket oyo. Donc eza vraiment eloko moko osombi, oyebi ke okolata e alaki. E nabetaki encore tour na Clarks. Na Clarks nazweli Kelisia, na bandeki kolukela chaussure, parce que toza na fête ezoya bientôt. E robe oyo bazolata, nalingi couleur ya pink makasi, mais pink makasi ezalaki te. E naye komona couleur oyo ya bleu comme ça, bleu moko makasi. I like this bleu. E ezokende na marque tissu, mpona eza tissu, tissu ya robe oyo toza nango, tolata liputa. E alaki basapato baleba ndenge soki kosomba yango te, parce que nasombeli yango Kiara trop, nakokosa bino te. Naza na basapato bacouleur oyo, mais so nake na storage, nake koluka yango, ma belle, il faut napanza, nabimisa biloko nyonso to ya storage libanda. Yango nasombi kaka mosusu ya sika. Pourtant naza na basapato, mais faut nakanga ems mokolo moko, tokota na storage wana mpona tozwa basapato oyo. Po sunu te Kelisi akoli e aolata yango même pas. Mais anyway, nazwi yango ezalaki na sel e nazwi yango na prix ya 20 livres, ezalaki na prix ya 45 livres comme ça, ma belle. 45 livres bakiti yango na 20 livres. E eke mpe na tisi aolinga meka, eza mpe taille na ye eza 8 8 et demi F taille na ye, nayebi ke ekokoka ye très bien. Nalinga basapato oyo mpona bana, ebongisaka bango makolo. Clax basapato nde ezalaka bien parce que ebongisaka bana makolo. Donc lokola aza na mwa moke comme ça, nalinga mingi basapato na bango. I really like it, c'est vraiment joli, it's cute. Et na prix ya 20 livres, ma belle. Take and run. Ke osomba yango comme ça, ntango ozongi prix original. Mpe basapato yango yango kaka Kiara lata, yango kaka Kelisi azolata. Basapato yango ezalaka yango oyo, eza nango kute oyo bamisa bamarque ya mosusu na Clax. Clax basapato neka yango oyo bandaka na boti, bazalaka bamarque ya basapato comme ça, kaka basapato moko moko wana. Yango bake naza nango, mais na storage wana ifo naluka mpenza mokomsu, nakangaka Ems Clebora, nakanga Ems Clebora, tokota na storage, toke koluka, parce que là mwana yango azokola, basapato ebele kotika ye. Kiara atikela Kelisia biloko ebele. Ok, ekoki vraiment kitoko. Oh my God, mama, you like it? I like it as well, c'est joli. Yeah, mpe asepeli nango. Otanda otala. Mama, you like it? Beautiful. Apple. Beautiful. Bisous, bisous. Mwah, love you. Et là, nokenda nde na cuisine, bale belle dame. Oui, toke cuisine, toke kotia nanu biloko na moto. Après tokozonga na salon, po salon na ngai, bakiti na ngai ekomi salité. Il faut vraiment nazwa vraiment maboko na ngai lelo na aspirer, comme mon aspirateur eza quelque part là. Il faut na aspirer vraiment bakiti na ngai lelo, na pepula yango bien. Mais avant que na sala aspirateur, don't do that. Don't do that, kobebisa mama. Oh, leave it alone. Loko oyebi ke efongama bongo koma ofongola. Ok, nangi vraiment nasala aspirateur moko vraiment deep lelo na bakiti na ngai, napangusa yango. Mais avant ke nasala yango, parce que ezwanga presque 40 minutes kosala yango, eza gt ezwa temps. Mais avant ke nasala yango, toke d'abord na cuisine, totia biloko na moto, biloko etokaka, e tozonga mpona kosala bakiti. Mpe naza na bilamba mpe ya korepasser. Boyebi ke lundi classe ezongi, na sokola ya bauniforme, il faut déjà na repasser yango, déjà nabongisa, mpona totikali kaka na 2 jours, ye 3 jours comme ça mpona classe ezonga. Malamu no misilisa, nabongisa bauniforme nyonso lelo, après nde tozela classe ntango ekozonga. Donc voilà, balebele dame, naloba mingi te. Toke na cuisine, tokotia biloko na moto parce que heure ezokende, nano tolie te. Ok, à tout à l'heure. Ok, ma belle, là nakoti na cuisine, naza na mabumu na nga oyo balinga na mikili ya kombo moni e na nettoyer yango bien. Eloko na kosala na kati, matungulu ndambu, natie matungulu, natie céleri e na otya mai. Après wana nakomatisa yango na moto e natie mpe mungwa mpo ekota ntango ezotoka, etoka nango. Donc voilà, nafiniki nzungu na nga e na matisi yango na moto, mpo boyebi mabumu ezwaka temps mpona kolemba. Donc voilà, eloko nasali, natie d'abord mabumu na moto. E bomona toujours ke fleur na ngai ya Saint Valentin eza toujours ene. Balebele dama, po quelque temps naye otala nzungu na ngai, bamoniki nzungu na ngai ezotoka. Eloko nasepelaki, mabumu na ngai ezalaki salité te. Boyebi emo mabumu mosusu ezalaka salité, il faut mai obwaka. Mais obomona mpe mabumu na ngai ezalaki propre, nasepelaki na mabumu yango, ezalaki vraiment propre. La natiki mabumu na ngai etoka e nake sikoyo na salon. Comme nayesani ke faut na nettoyer ba kiti na ngai, mpe bakiti na ngai ekomi vraiment salité. Ka bomona Kelisia, Kelisia amataka, adendaka o moto akoma osala nga motu mpasi na ndako lokola Kelisia, ma belle, aza te, parce que Kelisia akomi na age yango ya 2 ans oyo ezalaki age ya kosala kinoti. Ok, age ozalaka vraiment ya kolobisa sans stop. Yango nde Kelisi akomi nango. Baenemi balebele dame, tosala nini? Aa kaka mwana mpe mwana suka likolo nango. Donc voilà, la nazolongola babiloko, bilamba na ngai nyonso, badécoration natiaka na kiti, e naye kozwa aspirateur na ngai na bandi koaspirer. Moto mosusu alobaki: "Oh la Rose, parce que kiti no ezalaka noir, emonana no na salité te." Ma belle, so na kiti ya velours ya noir emonisaka salité. Kiti ya velours ya noir, nasombaka kiti ya velours ya noir mpona olobaki: "Ah, ezalanga facile mpona konettoyer." Mais nazoyebi biso, ma belle, emonisaka salité. La kiti oso ozwi salité, eloko eza velours, okomona yango mbala moko. So eloko nasalaka avant ke na nanika basaleté oyo ekangamaka kangamaka, na kozwa d'abord bakiti nanga, na kosala aspirateur, na kotombola yango, bomoni, na kobenda basaleté nyonso, parce que toza kaka na kiti, place tovandaka yango oyo. Kiti na biso kaka yango oyo, toza na deux salon te, toza na trois salon te. Ça veut dire ke bana basakanaka wana, bana baliaka wana, bana bamemaka mpe bacroissant wana, bacrips na bango wana. Donc basalite ekotaka. Mais eloko nasalaka, natombolaka ba éponge ya kiti comme bomoni, pour ke na nasala vraiment aspirateur ntina se, parce que bakiti na baespace ekotaka basalite. Donc voilà, comme bozomona, ekiti ya velours ezalaka lokwa ekangaka batisi ya bilamba. Soki poussière evandi nango, okomona yango ekokóma pembe pembe pembe, noir emonana te, ekóma vraiment saleté. Okomona ke saleté ekómi na kati ya kiti oyo. Fo komona nde monde esali awa, ekóma comme ça. Kiti ya velours, mabe na yango ndango wana. Sikoyo boye nde eza boye: faut d'abord osala aspirateur avant ke onika yango. Osali d'abord aspirateur mpona kolongola basalite wana pembe nde bomoni. Après nde oye sikoyo konika yango. Ezwaka nga temps mpona kosala mabele momona maboko esali nga na même mpasi. Yango nalingaka mingi kosenga ms asalela nga, mais aza mpe occupé na choix te. Nalinga kosala yango boye ata trois fois na semaine, deux fois na semaine, parce que na bana mike. Comme nalobi, bana nga baza mikolo te, baza mike, baka bana. Tosala nini, mabele? Nazomeka kaka kotika ndako yango ezalaka bien. Ok, wana mpe Kelisia, comme bomoni, Kelisia azoaider ngai. Binga mpe nasalelo mama, namoni maboko esali yo mpasi, na aider yo, lol. Et voilà nde bakiti na ngai ekomi vraiment propre. Sikoyo bisika oyo batache ezalaki, nakozwa oyo ezali elamba na ngai na, comme bomoni, natia yango na mai e na fini yango na ye. Sikoyo bisika oyo batache eza, nazonika yango sans ke ezala na mai ebele, parce que mbala moko tovanda. Ok, nde bozomona tache wana ezali, nazonika yango bongo e esali nini? Elongwe. Donc c'est comme ça ke nasalaka na bakiti na ngai. E après wana, nakozongisa badécor ya bakiti na ngai oyo ezalaki, pour ke bakiti na ngai ebima kitoko. Ok ma belle, comme bomonaki ke mabumu na ngai ezalaki mokie, mpe mabumu na ngai namoni ke elembi, mais elembi makasi te, mais elembi. Eloko nakoya kosala sikoyo, nakotia viande na ngai. Viande nyonso oyo oza nango, olingi otia, eza na problème te. Donc voilà, après kotia viande, nakobakisa mai. Zala sûr ke mabumu na yo elemba makasi te, ok? Donc parce que soki elembi makasi, ntango otia viande, ekokoma potopoto, ekosala kitoko te. Après wana, ntango natie viande na nga, nakoya kotia sikoyo oyo ezali muscade. Donc natie muscade e nakoya kotia oyo ezali white pepper. Donc voilà, après wana, nakoya kotia, mpo boyebi ke nini nkombo na mabumu na wana, tokosaki yango kaka na céleri na litungulu. Après natie feuille e natie mpe persil, persil na ngai ya kokauka comme bomoni. E nakoya kobakisa oyo ezali paprika. Donc voilà, là sikoyo nazotia vraiment baépice na viande na ngai, ok, pour ke esangana na oyo ezali mabumu. Donc voilà, après na nalingisi nzungu na ngai. Donc faut pas kaka tolamba yango na mai, mpona mai ekosala bete. Faut mwa baépice mpona ebimisa viande na biso kitoko. Ela naye kotia oyo ezali bouillon na ngai, bouillon ya crevette ya mbuma comme bomoni. E nakoya kobakisa mpe oyo ezali Maggi. Donc voilà, kobosana te ke totokisa déjà mabumu na biso na mungwa. Ok, après wana, nakoya kotia sikoyo oyo ezali ail ya fraîche na tangawisi ya fraîche. Nalingaka mingi ail ya fraîche na tangawisi ya fraîche na mabumu, esalaka yango vraiment kitoko. Ok, donc voilà, wana comme bomoni, nzungu na biso comme ezotoka tshunga oyo wapi, bale belle dame e lokola kaka voisin ya kobetelanga porte ke la rose naya kolia to nini. Tshunga oyo wapi, tshunga ematie ekiti kaka nde bozomona wana. Donc voilà, comme omoniki, nzungu na ngai ekomi nga comme ça. E nakobakisa sikoyo mai pour ke eaider ke viande na ngai elemba, ekota mpe épice ntina kati. Ok, donc voilà, tokotika nzungu na biso boye mpona quelques minutes. Tokofinika yango, tokotika yango ata boye ata mpona 10 minutes moko, ke baépice oyo totie ekota na kati ya mosuni. Après tokozonga na nzungu na biso. Namona ngai moko, namona makambo Yesu asalelanga ngai moko, nayebi ngai moko, nayebi ngai moko, nayebi makambo Yesu asalelanga. Ok ma belle, la nakoya kobakisa sikoyo oyo ezali matungulu na nga na kati, matungulu na nga moko. Comme bomoni e nakotia mpe oyo ezali ndembi na biso comme bomoni e nakoya kobakisa oyo ezali tomate. Nasaleli de tomate ya mbuma ya fraîche, ok, ya moyenne, ya minene makasi te mais ya moyenne. Soki eza monene makasi okotia moko, mais nga natie de ya moyenne. Après nakoya kobakisa oyo ezali mafuta e nabakisi encore mai. Mai na ngai nazobakisa parce que nazolamba, nazomonaki mosuni na ngai elembi nanu te, mabumu na ngai elembi nanu te. Mais soki ya yo elembi déjà, ma belle, kobakisa mai te, ok. Après wana naye kotala nzungu na nga ndenge ezotoka. Bomoni kaka nzungu ndenge ezotoka, tshungu eke emati. Après naye kobakisa oyo ezali mix pepper ya rouge na oyo ya orange, katikati ya rouge na katikati ya orange nde nanikaki e naye kotia na nzungu na ngai, ok. Donc voilà, la naye suna eloko mosusu ya kobakisa te à part kotia kaka mbuma pilipili, parce que marque ya supu oyo il faut ezala kaka na pilipili, po sans pilipili ça ne va pas. Ngai moko namona, ngai moko namona, ngai moko namona makambo Yesu asalelanga, ngai moko. Ok ma belle, banda kettle na nga nazwa yango, non nasalela yango te e na décidé ke na garder yango. Nayebi te kofongola, il faut vraiment ofina. Eza vraiment smooth te na kofongola, yango te ebayisenga comme bozomona. Donc eza na point moko qu'il faut vraiment ofina. Nayebi te, botikela nga na commentaire na se, est-ce que ezalaka kaka passe comme ça mpona kofongola kettle oyo ou bien ezalanga? Pour moi je pensais seulement que ça ofini comme ça ebimi, mais eza vraiment qu'il faut ofina mpona emata. Tikela commentaire na se soki oza nango, est-ce que efongamaka bongo bien oyo eza na problème. Nasala kettle na nga lelo, non nasaleli yango te, eza ya sika, non nasaleli te banda nasomba yango. Om sayebisa nga osomba yango mpona décor, nga alobi ye nasomba yango mpona décor po kettle na nga mosusu wana ezosala. Donc c'est ça que nasalela yango vraiment te, mais eloko nani kosalela yango te, une qu'est-ce que bouton oyo eya na problème, nayebi te. Donc bandako nayebi place ya kofina ekomi kofungwama. Soki ofini a boye efungwama te, faut fina a na suka mpona efungwama comme ça. Tiki na commentaire, est ce que eza normal nde ezofungwama comme ça ou bien eza na problème? Différence entre kettle oyo na bakettle mosusu, kettle oyo ezali libende, eza plastique te, e bakettle mosusu wana ezalaka plastique. Donc oyo eza plastique te, donc eza libende e balobi ke echauffaka vraiment makasi. Faut kosala attention soki ochauffer yango mpona mwana ya kosimba te, parce que même ici ekomaka moto soki ochauffer yango mai. Donc voilà, oyo eza kettle ya libende, eza kettle ya plastique te, comme nalobi eza libende. Donc nasali différence entre kettle oyo naza nango, oyo faut nabwaka. Oyo ezali kettle normal, oyo ezali plastique. Comme bozomona kettle na biso oyo eumeli, donc eza plastique, eza kettle ya plastique. Oyo nauti kochauffer mai, mais nakoki kosimba, eza vraiment moto te parce que eza plastique. Awa eza plastique, mais oyo eza plastique te, comme bozoyoka eza libende. Oyo eza jour ya suka ke nasaleli kettle oyo, parce que tellement ke ebebi, ekomi vraiment na suka, na obwaka yango. Et là nakoma utiliser kettle oyo lokola na mesani na kofungola yango a comme ça. Sikoyo na mesani, namoni ke nakokoma sikoyo koutiliser yango. Donc voilà, so otali kaka kettle oyo na kettle oyo, ozomona kaka ke oyo ezopesa vraiment ke oyo, ozomona ke oyo ezopesa uve na kitchen. So tiango na kitchen, ezosala vraiment kitoko na kitchen, ezopesa goût na kitchen et j'aime bien, ma belle. Comme natino ke oyo eza libende, bomoni ke natie mai ya malili, bomoni ke esali vraiment malili na kettle parce que eza mai ya malili. Oyo eza mbala liboso ke tosalela yango, totala soki ekosala koma. Boyebi ke awa ezalaki micro-ondes na nga e na déplacer micro-ondes, natie micro-ondes ici comme ça, ke esaki natie micro-ondes na nga awa et ici etikali nao comme ça. Et comme nasali noki étagère wana, na olongola yango kala te, na olongola. Batotala d'abord mai na biso ndenge ezotoka. Et voilà ma belle, mai na biso ekati, eumeli mpona kotokisa mai. Je sais pas, parce que natiaki mai likolo ya, natia mai ntina maximum comme bozomona, parce que c'est ça ke eumeli, eumeli vraiment mpona ekata. Et voilà, nameka kosimba moke na oyebisa bino. Non, c'est pas vraiment très chaud, mais yeah, avec les enfants il faut seulement kozala careful, koyebisa bana ke basimba te. Yes, eza moto, koyebisa bana ke basimba nzoto nango te, parce que nzoto nango vraiment ezochauffe. Nasomba yango na TK Maxx. TK Maxx azala na batia bien, batia bien ya kokonda, batia bien. Donc voilà. Là, totala mai na biso. Mai na biso kozala très chaud aussi. Ouais, eza vraiment chaud. Voilà, nga na otika ntina nga mpona 3 5 minutes avant ke namela yango. Na otika yango comme ça et na okende komela ntina nga. Donc mpona kettle oyo eloko na koloba, ezo mérité prix parce que eza esthétique kitoko comparé na oyo ba plastique. Oyo eza pe facile na ko nettoyer et esalaka kitchen kitoko, mais eza quand même cher. Sinon koloba bongo eza ka kettle, eza quand même cher, mais eza kitoko na kitchen, ezobakisa décor ya kitoko na cuisine, c'est ça. Mais sunu te eza na ka kettle quoi. Eke otala biloko na biso oyo eza na réchaud, ntina nga na kotika yango wana evanda ata mpona 3 à 5 minutes après na bando omela yango. Nakomi déjà fatigué, naza certes ke nako repasser lelo, repassage ekomi lobi. Lelo vraiment lobaki msa repasse yango mpo eza déjà kaka na mesa, mais lelo vraiment na repasse te, nakomi kase e nzala esali ngai. Ngai moko namona, ngai moko namona, ngai moko namona. Pilipili na biso oyo etoboki, na olongola yango mpona biso teke ezala makasi mpona kilisia. Esuni te, oyo ya rouge eza nano na otika mai ekita ndambo. Pondu na ngai euti na congélateur e nakotia yango na nzungu mpona relamba yango mpo ezonga fraîche. Yesu asalelanga, ngai moko nayebi, ngai moko nayebi, ngai moko nayebi makambo Yesu esalelanga. E nabakisi yango mafuta e nabakisi yango mpe mwa bouillon mokie et c'est tout, natiki Ngai yango moko etoki. Namona, ngai moko namona, ngai moko namona makambo Yesu esalelanga, ngai moko. Ok ma belle, après quelques temps naye kolakisa bino ndenge viande na biso na mabumu na biso mélange ndenge ebeli. C'était vraiment vraiment yummy. Komona kaka sauce nango comme ça, ma belle, omonaki biloko oyo eraté te, c'était vraiment bon. Et pondu na nga mpe comme na relambaki yango mpona ezonga encore ya sika. Oh ma belle, nga so pondu euti na congélateur na ngolia yango kaka bongo te, po congélateur ebebisaka gwa biloko, mais comme ça vraiment ezongisaka vraiment biloko na biso lokola kolambi yango kaka même jour. Meka, okozala déçu te. Donc voilà, recette na nga c'était comme ça. Oh my God, tokolia na bino bale belle dame, mais c'était vraiment bon. So omoni ke vidéo oyo aide oyo bakisi un plus, kobosana te kozala abonné, koaime vidéo, ekosala nga bien makasi. Toke d'abord salle à manger. Ok ma belle, là nakomi na mesa, naza na oyo eza komi nango so nini o safu, naza na safu, naza na meat na nga, viande na nga nalambi na bino e nabakisi mwa mbisi na nga okauka mwa nasala boye etikalaki na frigo e naza na pondu. Bosouhaite nga bon appétit, likambo na motu te, pardon. Nga mona souffrir na mosala, nga mona lambi pondu oyo ezongi lokola nalambi yango lelo, mais nalambi yango lelo te. Safu biso wana, biso wana l'autre sauf na biso ezalaka boye kauka kauka, mais oh, eza mwa mosuni. Mwa safu. Bakongo Ivini, c'est toi que tu es mon Congo qui se respecte. Ça va na safu boye, ça va nde nalie. Nameka na viande na nga, viande na nga na sauce kaka ya pamba, esali sauce, esali goût. Mama eraté te. Ma belle, soki ozolamba ko omona lokola osisa te biso na kanda mpo otelema kaka, mais soki ekomi heure ya kolia, modele ezalaka bien awa. Kolia comme ça motu bilobaloba kokamwakamwa. Kolia. Kolia is too much. Mm. Even si bona olia bien, après na olia siko safu. Bakongo. Parce que na commenter na se bona olia bien, na safu boye. Bien exagéré. Mama, you okay? Yeah. But you already ate, Mama. Put this on someone only for Vanda car when I want to Yeah. You want to eat? Okay. You should to lia. Let me show meat. Meat? Ata obo okopesa kilisia, okopesa kaka. Eh, keke? Na safu elokende. Balebede, nga so na France. Nalia safu même na déjeuner. Moi pas déjeuner na lia safu po. Safu ba safu ezalaka na France, ezalaka kaka Kinshasa. Moi, quand ça déjeuner na safu, moi bon c'est grand. Comment tu peux déjeuner avec safu? Ah, parce que nous avons rapidité ba temps au passé que je mange pas le safu hein. Jesus. It's giving. Après, tu dis que la rose, il faut faire la taille. La rose, il faut maigrir. Tu maigris pas. Donc, toi, tu veux que tu manges comme ça la bio. Et tu veux que moi, je maigris. Pour partir où? Pour faire quoi avec ça? Bon, moi, je connais le bisaka. Collier, le on a le français. Eh, collier! Oh Seigneur Jésus-Christ, j'ai dit merci Seigneur. Dans ma casse au PC, na kolamba, na nyoso na salle, Seigneur, j'ai dit merci. Seriously, the food is nice. Bon, qui a que ça mamie, aligné encore. It's nice, maman? Yeah. It's nice, non? Quoi ça t'est? Is that nice? Lelo aime so olia bien. Na safu, mais est-ce qu'on m'a bien ngo olia on a loso. Olia safu na loso bien na makemba. Na beka aime so sala ngwana. En tout cas c'est mon aller aller en loso na safu. Bien loso na makemba. Ezalaka. Attends, tu mon, il y a mon Congo, mais mon Congo moko qui se respecte pas. Non, je mange bien. Yann, c'est dans la côte, ma foot, cannot eat it. Oh, bah, oh, graisse, on a lié en haut. On a qui fait maintenant des graisse comme ça. Oh, parce qu'on a lié en haut. Et ça, on a des semaines pour le monde des ex. Je mange pas. Oh, toi, ce qu'on a beaucoup de balinga comme ça. Ma belle, elle l'aime très bien. Elle continue. Nabi au lamba. Nabi raconte lamba. Bochanga moins. Ça va ça va liste note ebo lamba. Koto lamba bo longo langa bochanga penza moins. Abel. Nous on a quand nous avons lembi hein. Bon on a bu de mon non. Ah non, on m'a mais moi on a que lembi. Oh la rose bleue on peut faire combien 10 c'est 10. Et l'autre on raté ah, il raté. Même qui a le vérité, si il raté le qui raté. Non, il raté té. Il raté té. Very nice. Ma belle, moi je ne sais pas juger, je ne sais pas comme ça. Je ne sais pas écagner, sentiment. Maman, Ma belle, merci Solia dans une la non. À tout à l'heure. Ok ma belle, là, na silisi, ça na biso, c'est comme ça. Na silisi nyonso, na semoule, na biloko, na lié vraiment kitoko. Nalie vraiment 10 sur 10, nalie vraiment kitoko. Donc euh, merci beaucoup. Nde bozalaki Kilisiano. What is it? It's finished. Finish. You gonna put some mafuta. It's finished. Mafuta is not good. It's finished, mama. Yo utangi continuer. Merci beaucoup ba les belles dames nde bozalaki wana na ebandeli ya vlog na ngai jusqu'à la fin. J'espère que vlog oyo esepelisi bino. Soki omoni ke esepelisi yo, kobosana te kozala abonné. Soki oza mbala liboso otala nga, zala abonné, kosala nga bien makasi et aimer vidéo. Même na télévision oko aimer vidéo, ma belle. Même na télé okoki koloba te. Donc même na télé, ma belle, oko aimer nga vidéo. Aimer vidéo ekosala nga bien makasi. Soki mpenza batouche motema na, pourquoi pas partager? Aimer vidéo mpe partager vidéo ekosala ngai bien makasi. Na souhaite bino surtout ba bon appétit na bato bosala recette oyo ya la rose ndenge alia yango. Na souhaite bino ba bon appétit. Ok, otikela na commentaire na se, obakela rose seben oyo oyokaki nga mpe nayoki yango na ndako. Donc merci beaucoup. Natiki bino bilamba na bino repasse te. Tokomi heure nini? 17h50, presque 18h. Non, repasse sous te sili. Non, repasse nka lobi. Yango wana bilamba yango, bauniforme na bango, non, repasse nka lobi. Lelo te, lelo vraiment nde nalie boye, nakotya makolo na nga likolo na relaxe. Ok, donc voilà, merci beaucoup, bozala bien, Nzambe azala na biso. Bisous, bye. Kelisa, say bye bye.